Donc lisungi nazoluka bo edenga indenge nazaboy. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Bosunga ngai ndenge nazaboy physique mo place kufanda so nazo mo place kufanda mo ko débrouiller na kozwa moya ko elongola maladi opona zana na bana mikebike. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Ata famille elle baboyinga un jour na babondo na mutu moko akosala nga opération na koma mutu papa photo na ngeza na grave so bomoni yango ya yasa so bomoni yango bokolela na lisaka na bemi balle ba photo papa mais suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Ata poko ezate ata na kufi bana oyo ata ba to akozwa on a zo monde leti lela tole malade oisa lela tole malade na zo bomba koku ngomba na memi moi memi ça nga ne sana mai pemana Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Mama, sunga biso ka tomo na pas ba sunga biso ka ko sunga biso. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Donc ngade na zabo soki na kufi pe kote nga na zakula lupango bakoko bana koko wana tolinga na kana biso. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Soki kama likambo ko bana na bana kama basali désordre dans ndako na bango na bisa tamosi omoni bana basa bana bininga soki na minito na kufi donc bana oboko tika bango ta dibana baza combien bana baza bana 4 ona bango aza papa bango azalaka na ye tanga azalaka bongo akenda na etile neza yango abenga kalisusu te eloko moko te atindaka te eloko moko te. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Ezalela bakolata omona boy muto libanda ma yaka eromeka na lelamba nga moko mama kitendi yango sana ngo na njo mena supporta ka bana na ngala boy un jour na kufa tatika bana oyo babususu yoki pasi te école bana bazo kote tabusu ya zo pesa demi ngabe demi ko pesa mo bambongo mike pona école ya l'État. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Papa na ba mama bosunga ngai oh bana oyo basa bana mike lobi vina bango papa na mama boyebi te ndenge nini ekozala nga soki na kufi bana oh na yebi te na takozwa bango poko tenga na zala bana koko na biso toyokanaka soki na sali na ndako soki bana basali ka ko beta mosusu bilamba na nga bazobuaka na kende naza na place ya kofanda Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Dans la chose de la zone bien, moi on a ça qui peut molia. Oui, moi na banda na bakongo ka moi na mutasala ka tolia. Moi na genda tika manjeta. Manjeta minu, au moins na bota musu bakabeli eta mususu, au moins na peta musu ateki ne ka 1000 francs. Na banjeta minoso, soki elali photo boa kinyoso wana ba perte. Tala ndenge na malade bon. Ndenge pena za bon nazo souffrir déjà. Douleur na nga yango. De tina zabo na yoka déjà passe et bimi tina zabo naza déjà kotoka na sama ku. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. So na bando otambola aye ekiti ni ekiti matrice Salini. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Matrice ekitanga makasi ukomona boyfona passe la diputa na kanga lokola mwana loko mutango mwasa botaka. Donc ceux qui n'ont pas na kiti, il faut être là. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Donc pour le malade, il y a évité. Malade, c'est un zone. Malade, balinga deni. Comment on a zalaka? Koluka pona bana balia. Na kelo koluka koni. Na samba moko. On s'en a mis. Suivez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Na mo ba zamba ka bongo na kati koni si ko kata koni na sentir mal à l'aise mon koto yo vimbi kote komi libre malade moko ibima kenango mukesi koyo ezo ya grave na zwika koto zo ya kana bisto teki koni ko vivre kana koni ne ko mone grave
Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Abonnez-vous massivement à AON Network. Aïcha Okoko. Canada. Canada pour réel na code mondial Willy Mouchen, mais pas s'abonner à Kaka. Ouais, moi code je suis déjà abonné. Ah, il y a s'abonner déjà na AON Aïcha Okoko Network. Yango tu ya Willy Mouchen. Code Mboka Willy Mouchen 00243. Okoko Network. Ouais, Aïcha Okoko Network et le roi Mikolo. Nous en AON. On a Japon. Merci beaucoup. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. AON Aïcha Okoko. Abonnez-vous massivement. Boko Sepela. Site Yangonde Aïcha Okoko. Abonnez-vous massivement. AON Aïcha Okoko. Très bien. Mbote bandeko batali ya AON bino babotala kabiso boza ko s'abonner massivement na Aïcha Okoko Network. To pesi bino mbote bazunga tout à l'heure binga te je suis Aïcha Okoko Network AON la championne. Merci parce que vous avez vraiment aimé beaucoup de la biso. Merci d'amour, merci de patience Nabino. Merci pour la remarque. En tout cas c'est même au lembanga vraiment. Merci de votre côté ba image à maman Olive Lembe et ça biso bien. Mais là na kati émission soko la bana mboka. Tozana na maman ko élection histoire moko ya participer à mawa. Toko yokae pour vivre na bana batam sa vitamine. Malheureusement en Sili mais moi va expliquer son bote maman. Ngoto. Payé bisa biso. Oza mama nani outi wapi olingi nini nga komona nga mama mami to uti na recourant na makala nga wana Kishasa ayaka wana grand frère na biso talaka mwasi na yesimba na ngote nakenda ndako koko na biso ndako koko na biso tokendaki kuna okolala na yo melo kwa kolia foyo moko debrier. OK Bon na malade on azanango grand frère azali suna makoki mingi te par rapport na kala. Donc yangona ngai na pikola ba nzeta minu to koti wa lupangu na tindi mwana ta musunga moko na balo ya kapena bongolo na soteka ona mona ki malade wana onazanango pena eza trop grave yo utaki wapi voko pas grand frère ngana utaki na Bakongo na luki transport na ye na grand frère na ngai comme na grand frère na mwasi na izo simba te na kena ndako koko na biso kuna debriez-vous. Donc soki ozana eloko no kolia na yo mena pokwa olali ka kuna bongo tozaka ba jeune fille siko na monaka banda tongo na lobita mwana ko eza bongo toteka lisusu njaita minu ndenge kana Bakongo to bando sala na tindi mwana zwa 2000 ke noko pika njaita minu okata oketeka ponga malade ona akoka lisusu kotambola te so na bando otambula aye ekiti ni ekiti matrice saline matrice ekitanga makasi ukomona boyfona passe la diputa na kanga lokola mwana loko mutango mwasa botaka donc soki na fande na kiti ma il faut etikala et utamalete ngo utawana ma matrice ngo tango basalanga opération wana opération nini opanacite po ezalaka deka sikonga kolo njoto na yeba kana ngate ti matrice eza libanda sikoko na mo mikolo komesa na bane ne komona tana zo sokola neti mo eloko moko ebimi tango na kotelama eleli fion sikona comprendre te komesa na tango so poza ko suba tana kiti mbala moko na sutuki posa etoucher mabele ne ko ganga mwana nga oya mwasi aye alobi mama eza eloko moko ekiche lokola mbala sukali nga alobi eza matisi na ke mama moko azalaki na pembeni na ndako alobi te eza matrice kote basalaki opération donc malade moko etikala wana soki baopéra yango mpo bakozongisa matrice place ezalaka sikotanga na yaki awa grand frère adéclare aza na mbongo te yango ozomona nga donc kotinda mwana soki etekaka siko bozovanda wana tofanda na recourant epa nani epa ya ndako akoko na biso siko problème yo leki na te bovandisinga moyo olingini mpongo lobi natindaki mwana keteka njeta milo mpo pamwa ye lobi mwana aye na wenze awa mwana zongi na esengo ngabe esengo ya nini yango otuka mama bakabinga 2000 na nani po nakata Kishasa awa mibali bakoma na ko violer bana mike
po na yeba te ndeni na osala te ntuka mama eza viole te naza na mama moko abengisi nga tokende na yo lobi lendi nga lobi mama moko na nzoto kuta eza nango bien te me alobi te mama aza bien aza kitoko moko mama atekaka babijou alobi bo tikaka na kele na toye mpe na tongo banda 7h tokuta mpe mama nana ye te bamere oyo moto ayambaki nga baza awa balobi te tozela ye azoya na ye ntuka ndenge nafandi namona boye mere aye apesi biso bonjour apesi biso kutu mapa mibale 5 na ti tomeli comme tomesana na bakambo ya ti te mpo tomonaka ti wana neti perte tomesanaka soki bana balema fufu na ntongo ti beba 15h tokoluka lisusu pasi ale tozeli tofandi makolo ndenge evimbaki nga ndenge nasala te nakende mpo meme lobi na ya po natikaki bana mapa oyo tobombili yango bana batikali o bango misato onga koto na meriti bana wana nayeba te gafa akomi na kingo boye na mwasi na ye kolongola bandako soki balongwe abakokusa mpo na nini mpo na ngai obakimanga mpo na maladi oyo nayebi te maladi yango banzio ndenge maladi ebandinga ndeni onga nazalaka koluka mpo na bana balia nakende koluka koni na zamba moko osona mama ya miso nakende koluka koni na mwa bazambaka bongo na kati koni soki kokata koni na sentire mal à l'aise koto oyo evimbi koto ekomi libre malade yango ko ebimaki nango moke sikoyo ezoya grave nazwika koto ozoyaka na biso toteki koni kovivraka na koni ne komona ye grave papa moko alobi natretaka papa wana mpe apikoli libulu na kwe ya ndako kote tozalaka vana koma na grand frère apikoli azwi bambanja atandi azwi babiloko mbila atie makala moto atie siko nafanda likolo ya moto wana do lokola bafime mbisi mai ezokita nga alobi te ezozonga nango mpe te mai ezozonga te ka mai ezokwea likolo ya moto nga alobi te ekosimba te naluka transport na matakini koya na kini toyaki na mama moko mpe koto oyo asalisaka ngo kombo na ye ma asengaka mbongo te soki ezongi okomona basengeka asuka la pamba miliki opesi nakendaka kuna wi mama wana asala mpo eza to monene ntanga kotanga mpe na santi libumu eningani lolo eloko moko esalaki ngela donc bien te naye kofanda kotisi mpe na bakisi akotisa alobi ti alobi mwana na bakongo koto uchi ndenge nini olingi otika bana oyo baofele po soki owumelaka meme inane lisusu mpo epasoka ezala kwa mosu na bata po soki osokola bongo mona boye mwa tige ekoti yo etoboki okufi yango namoni na mataki na kini mpo yaya elenga yaya mpe kuna namoni grand frère azo ekoka na ye te nalobi ata mosala eske bato bakondimanga na misala ya makasi nakokoka te mwana ka lobi kaka nga natindaki mwana te mwana pasolaka mwa banzete saka mike pasolaka kende na bongolo kokende rompo te kende na bongolo ti mama eza mikende na bongolo te un jour ata famille ele baboyinga un jour nakomona na mutu moko akosalanga opération mpo nakoma mutu mpo bafoto nanga eza na grave so bomoni yango yaya so bomoni yango bokolela nalelisaka na bamibali na bafoto apapa mais ata mpo eza te ata nakufi bana oyo ata bato akozwa bango mpo nazomona neti lelo tole maladi oyo eza lelo tole maladi nazobomba kokufa yango mwana memi mwana memi esalinga mama bandoko ayebisinga
banda koloba do motema ekanga maki nakoka nanga lisusu te ntango nafandi bano expliquer mama kuna tala mama mpe azwi likambo akeyebisa ye donc nga nde naza boye soki nakufi mpe kote nga naza kuna lupango bakoko bana koko wana tolinganaka na biso te soki kama likambo ko bana na bana kama basali desordre na ndako na bango na biso tamosi omoni bana basa bana bino nga soki na minito na kufi donc bana obokotika bango azali bana baza combien bana baza bana 4 ona bango aza papa bango azalaka na ye tanga azalaka bongo akenda na echilelo neza yango ya benga lisusu te eloko moko te atindaka te eloko moko te eza lelamba kolata omona boye muto libanda ma yaka yakomeka na lelamba nga moko mama kitendi yango nasana ngo na njo mena supportaka bana na nga na boy un jour nakufa natika bana oyo bamosusu yoki pasi te ekole bana bazokote tabusu yaya ezopesa 2000 ngape 2000 kopesa mwa bambongo mike mpona ekole ya leta susi nosko ezali bato baotala biso susi no ezali nana susi ya boye osunga ngai bosunga ngai mwana ayebisi nga na boyi koboya tina fana ndako na ei na ye bobela bato baotona TV bosunga ngai ndenge naza boye fisike mo place kufanda so nazo mo place kufanda mo bango débrouiller na kozwa moya ko elongola maladi opona zana na bana mikebike mwana tsoka sana seta oya liboso ye azana 13 ans oya mibale azana 12 ans oya misato azana 9 ans oya 4 mais 7 ans mama na papa bosunga ngai grand frère azana eloko moko te ya kolia ekomona eta ya mukeme oyo na luka liwa kaka mbolimbisa ngai bonoko na wana oya sango nokona bisa sango wana tanga sala bongo asala nini explique balandi asala nini iye pona kosunga ngai alobaka nini fo bénéfice na yebise noko ya nini ponga tana wuti braza kala mingi te na ye aw mbala moko na l'hôpital na yebite place ni na kozala na ndako ni na kozala pona so eloko kopesa bénéfice pe bénéfice ya nini ozalaka mayele akezwa bible moko ezalaka rouge boye azwi mwinda moko ezalaka ronde mtu esa boye 12 heures moi makasi nga sikona pota na finika boliputa tala ndenge nakomaki kala so ya bana bebe akokanga lisusu mbazita azalaki kutu kofanda teka kolala kaka kosumba makila kaka bana nangaka nebisa anoko comme tozani se remettre wenje l'hôpital pesa nga mbongo ata na fini pena dibuma na ngabia na kena na bato bateka banduna ba jardin na sombi base na bandi koteka na l'hôpital soki koki monta wana na sombi na longoli bénéfice na yeto kaboli alobi nazana bayele te yo lingi okufa ka bongo okozana na mbongo te na malade no mususu wana ozana ngo okufa na malade wana luka le tout pesa nga réponse ya bénéfice nga lobi noko nazana bana batu na yake na bango awa bana oyo basimbaka bango te bino bolia ba mama na biso neti nga neti nazaba na yebi mama te na yebi papa te namona ka mama soki deux fois na tikala kokola na mama te na lie eloko mama te na bakoko no bakendo alenga bana nga nazobokola na pati ale yo mutu mususu oya osenga bénéfice pona mbongo posunga ndefe ngalobaka ezalaki nini bénéfice lingeza la mwana eza mwana avasunga o donc opesa mwana po aloba koza na bana 4 bezo mbongo bien bezo ya malade longo soki ndenge ninga li papa naza na bana bien si mobala nga aza voiture mais na ndenge towuti kuna towuti batu mais ndenge tokomi awa talaka famille négligeante mais na courage nazalaka nango na bana nga pango yeba ko asungaki yo te noko tanga pesa ka 40 000 wana na niongo moko abando bombisaka mbongo siko na mbongo ya munene pona kobima yango wana asengaki bénéfice wana po yango abesengaki bénéfice na pesa na calcule
mwana nga bébé po ayaka bébé wa komi seta bébé obie nga lobi te noko na droit wana te benga ba benga na mbwa moko azala kuna benga ninga siko na kebata na mire église na bango papa moko bando repasser ko bilamba kuna alobi Maurice, yo yebite yo muto sala le tout ba mama bana oyo ba mitu ya mama bana oyo za na cause na yo poko na bango soki yo ozui grade ya kisango OK na mama na bango tantuka mame basengi nga sauce yo OK na pa ko budi sauce pembe alors que sauce pembe ba mama na bango na banoko na bango nyonso ndi bumakoko na biso 7 bango nyonso bakende yango na soupe siko oyo ya to senga belfis mbeko koko na biso bana wazala ki ko landa même ka gafa o abukabona mbongo na ka mwasi ne ya butu fona loba isana ga malembe chano pose le limite Maneko bateli ya network tozotika ngo s'abonner massivement tozala quitté tozonga surtout ça un mois à Paris bomona ki bisoté mais tozongi pina musala ko le bana mboka musezo kende bozoka mama bana zosi bani bota et le but n'était pas sunga na maladie et c'est ngai vraiment bénéfice maman yebisa biso kutika olela siko na koma ki mari de nuit na mari de nuit grand frère biso oyo après oyo mi balé na longwa na aona kena ba Congo ya o senti mon mobile mutaya alali na yo alors que grand frère tamuzo na lali na moni pena grand frère yo en tout cas moi si nanga za fo moi si yo zana njoto pena ya bien en tout cas wana ko lota mais na visible pe au monde ti oyo eza mobile ya butu azolota azopesa nga bongo na sapongi en tout cas mami ozande kunanga me longola kinde ponjoto na ya basi wana ozana ngo eza ya bien ya mwasi nanga ya mabe ngalobi toza bande kwa na ndoto na sutra bona na ndoto pongi kalso se muyenga ngalobi yango ndenge ni boy grand frère ngo na yebisa c'est comme moi c'est même kando ina ngape le même mami obali na yo pe kisa mobana poto za bandeko mama moko tata moko ndenge nini ye azalaka mobali na ngai bango mi bala bandoko so no aye pa na ngo mami limbi sanga eza na ngo ka ndoto nebisi ya omonde ngo yelaka yaka na couper ya muke torche ni obandeko saka ngai mais to za bandeko wana eleki chaque fois on dit nzambe na yeko yebisa siko oaza ba yoka na kate pona makambo na ba yoka na kate na ko diviser mbongo wana ya deka ba yoka na kate même ko benga na babenga na kalisusu te po o alebiti malade na ngami bale balongola ayoka lisuboye malade wana yango ezopimisa matrice wana kuto limikolo yo epeli tanga epema ka ya esi na kotela manayo na kotela matema kolokolenga kusupona nini ye kilo lokola mwasa zemi azoke bota siko awa pasi penza do yango grand frère nga bebaki mami na yebite ndenge ni na kosana malade no ngawa na zao kingo awa tango nazalaki nanga mami mbe nazotala yo te siko yango na lingi ba papa na ba mama bosunga ngai bana oyo basa bana mikelobi vi na bango papa na mama boyebi te ndenge nini ekozala nga soki na kufi bana na yebite na utakozwa bango poko tenga na zala bana koko na biso toyoka na kasoki na sali na ndako soki bana basali ka kobeta mosusu bilamba na nga bazobuaka na kende naza na place ya kofanda te tina zabo ye bosunga ngai physique moi même ndako même mukeka ya toli na bofanda sangai pona fanda kimio na bana baza venir pona bino ba papa na ba mama bosunga ngai. OK, merci beaucoup Maneko Bateli ya AON Network. Merci Babozi so tout à l'heure je suis Aïcha Coco Network Mozolanda na pasi na mamozo ka mama zo beta benda histoire na ye et vous allez vraiment passer koyoka mama siko tozo si sawa dans la caméra passer message de ma Kinshasa ba tout monde entier loba lo lingi eloko na lingi bato musuko nga mituna ete poni oboy ko vanda ndako koko na bino ngana boye ko fana ndako koko na biso ni bana koko na biso baza mabe ko swana mukie makambo ndako ebimi surtout oya mobali
makambo ndako ebimi nkomoko boye bana nanga babando sakana babando c'est la 19h na sokola bango po balala mbala moko siko yemba na moko me grand frère nanga tunaki ah gloire est bo sokoli gloire lo bitendo ko tozozela mo air moko e mata po mulunge elera mbula mulunge ezalaki donc tozela ka 18h 19h to sokoli to lali kuna ya mobali mwana koko biso lo soko ba sokoli te babima ndako papa na biso yango grand frère nanga ebisi ah bino bandeko ya gelo boye bisa ndeko na bino alo bakaba langage wana ya ndaku te po azandeko ya koko na biso ko ndenge ni bino ka boza la kana ndaku wana biso batekolo tozala te ndenge na za boye nazalaka soki kama likambo koswana kobimisa biloko libanda soit kobengana bana ko mususu 0 bali babengana biso bana nini po ba jempe na fauteuil moi côté à kitende ya fauteuil elongwe na bandola la ngana na maladi pe fièvre makasi ya gelo to diminuer kaka dose 23h oh lobi na tongo na koluka tonga na kobamba ti nda kuna biso bobima na lamuki na 0 wana bado kotonga kiti bande kone musu lobi ya gelo ko sala ka bongo te fana ko zela tongo etana bongo akobamba azwi kiti abo akele na bilala nga bileno se sopana donc ndenge na za boy bosuka ngai Yaya bonjour Bonjour. Boni Ça va? na mama bino Mama ye. boli andeni Lobi nga ye. Oteka ncheta mini mama pesa nga 2000. Na pesa mama to lukelo kolia. oteka nzita mino ndeni bete biso na lisolo ndenge oteka nzita mino Oso mancheta mini poto kata mancheta 2000 mancheta 3000 uto vivre na ngo kaka. Eloko kolia eza te. nzita mino wana babi 2000 3000 c'est déjà des dollars nde bazwango bakati siko so oteki nzita mino oteka bato basombaka oteka ndeti na mokolo par jour oteka combien Là on sous 3000, là on sous 4000, là on sous 5000. bato basombaka mpe ebele Moi ebele. oza na classe nini 4 okenda na classe siko osala ndeni mpo na classe na koteka okabola Là on sous tour à midi. tour à midi oteka baplace nini Là on sous na rond-point. na biso na rond-point et puis après Là on sous A. wapi A na kapela A. na gambela sikoyo yaya bapapa na bamama baotao na tv sikoyo oyebisa bango nini Mama sunga biso ka tomo na pas ba sunga biso ka ko sunga biso. basunga mino kozwa tv Ata TV ta bilamba ata ndako. Sunga biso ka. mpo nini ka tv na bilamba na ndako mpo nini bapesa bino ka wana Ata la ndako. Ata mamboko ototeka ata bana ndako. Olia bien. bolia bien te mama sika bato baotela biso balinga bayeba maladi yango eza ndenge nini ala na ngai eza soki ebimi nakozwa liputa na pasoli soki ebimi ndenge nini soki ebimi pena na kati ya kaleso do kaleso mpe ekomaka neti mokie foka nalongola yango nazwi liputa na pasoli nakangi lokola ndenge mwasi abotaka kingwanda wana nazwi 3 kaleso nalati mpona kosuba omona nakolongwa au mwa 1 km na subi litanga mwa 1 km na subi litanga mpona kosumba donc kutu koloba te kosumba te donc kolia mpe pasi soki mwana teki nzete minu te moye to vivre eza te donc maladi oyo so bomoni yango tuka ekobangisa bino kosa toilette mo litangaka omona brusquement nasumbi ya mokie ndenge nazala mpe boye soki malade ekangi nga nakotumba meme sake mobimba bilamba natumbi yango mpona nini koyotela moto mpo bafievre wana nakomaka nango ya liwa nakomaka mpenza pembe na liwa me kome nzambe azali na bomoi abikisaka nga kaka me mpona kozwa meme mutu oyo akosunga nga meme mbongo akende na l'hôpital emonanaka nango te donc ya komona mwana soki ateki nzeta minu omoni boye mwa 2000 3000 donc yango tokovivre nango donc lisungi nazoluka bo ede ngai ndenge naza boye ta ndenge nakonda donc so tolandi bien
mwana nde asalaki mpo bolia oui mwana banda na bakongoka mwana mutasalaka tolia mwana akenda kotika banzeta minu omona bota mosusu bakabeli ye ta mosusu omona mpe ta mosusu ateki neka 1000 francs na banzete minu nyonso soki elali fotobwaki nyonso wana baperte talaka ndenge na maladi bo ndenge mpe naza bo nazosouffrir déjà douleur na ngai yango oyo nde ti naza boye nayoka déjà passe ebimi ti naza boye naza déjà kotoka na sa maku donc namemaki me pas sous-vêtement mosusu akochange mais nzambe kasunga ndenge nini oyo nakokende na ndako donc nayoka passe douleur yango na mutu babebisa na bango na ndenge nini na mutu balingi donc mutu esani mutu ebeba mukomoko na wuta kotambola kaka net kama banzinga nzinga kana wutu nako pona komutungisa bana eloko kolia wutu kotambola na koma kabo mutu lokola yango balongoli neti donc ne mutu poelele na bandu ko beta batu mabanga donc akoma ko benga ngali boma ndo makamususu nazo sala na yeba na ngate na ko sutuka banda oniko yebisa na bataka cha ye yango koma ki liboma ngalo na koma ngi liboma te sikota tokena na lopita ba memba lobite makambo azana ngo bino bozana ngote aza mwana mukeme azana makambo ebele na komi na ajini nga 31 ans 31 ans na komi nango donc makambo oyo naza nango na mutu yango omonaki mutu utu na banduko misubila na ngai so na telemi nanga nayeba nanga te bato bakoyebisanga te ninga na kaso subi mona pe boya solo na subaki nanga place na fandi pe omona boye soki abimi na ye na mimuye seka wana banjinji mais comme nazalaka mo propre moko boye c'est changer kaka bakaleso na lataka pe bakaleso ya salité te donc yango bayebisanga condition kaleso ezala salité te epasuka te nazwa mupepe te ota ngunjami do nazala soki natamboli mutambi na kotisi natamboli na kotisi nazwi makolo na se croiser pour mona pa afioniki natamboli mwambango soki mwambango eleki ebimi fio natamboli mwambango donc nete nazala boye nakoko tambola te ba kilometre ya mulai apa ndenge naza boye so natokili bato mai te mbongo eza muke kolia na bana natoki mai nakokomplite mwa ndamba mbongo po bana balia po naza na bana kati nakotika bana nga te beneke esalaki ndumba arie nasalaka makambo wana te po naza na nzoto te. Merci beaucoup Mayele. Tika biso sport ya awen po tozonga po toconseille masuku na biso. Allez, ticket. Balobi, Congolais, partout dans le monde. Nga journaliste na bino vie de loin na compétition bino émission ya Awen détente. Awen détente. Thank you very much. En tout cas, bande ko batali ya Awen détente tozo yebisa que tozo ya mbaye moko. Auna vie de loin na kati ya Awen détente. Yebisa bango noko bato boluka biso na page na biso Awen détente. Boye pe na Awen détente bo s'abonner massivement. Bon, on y est. Toi, tout à l'heure, on a quatre Awen détente. Bon, sangana. Bien, on va sur network pour que vous s'abonnez na Awen détente. Il y a on a le sou. Et là, ma caméra belle. On ressemble avec boy. On ressemble avec boy. On ressemble avec boy. On ressemble avec boy. Nia ce bisengo, il y a des Congolais partout dans le monde avec Awen détente avec Aïcha Okoko. Aïcha Okoko. Oui. I love you. T'es collé la thé, pardon. Collé la thé. Aïcha Okoko. Collé la thé. Awen détente. Et ça va bien. Et ça va bien, hein? Mais tu vas s'abonner, non? Pas s'abonner. Massivement. Ok. Ok, non? En tout cas, on va s'abonner massivement. Na Awen détente, vie de l'heure, ça, le bébé de l'heure, Maxanini, pardon. Collé la thé. Awen détente, hein? Awen détente. Aïcha Okoko. Oui. Et là, on se lève ça. Awen détente. Des messieurs bien. Bagage bien. Ba film bien. Ah! Aïssa, moi le moukier, ma carrière, ma maman me bimba. Aïssa, nous se pose sur ce Congolais. Oui.
Tu es très environ. Oh, merci. Et tu es très mignon. Oh, merci. Aïcha Okoko, c'est fantastique. Ah, merci. C'est un fil coq et gonoko. Ah, merci. Bon s'abonner massivement dans AON Détente. Donc bosunga ngai naza na kate ko donc pas moyen na kata singa place nazale za ngate ko swana muke bokende na bino donc comme no ya na biso somba décoder total ka soki bana babo basali ka boye bazolongola décoder bazwa TV na bango le même TV à pamba to swana la kanango to lingo to bunda nango pona TV ya pamba mais un jour nzambe na loba nzambe kotika ngai ta TV ya muke na kozwa décoder bana bakotala TV yango wana basunga ngai ba papa na ba mama na mama oyo vraiment bengisi mwana ngai nzambe na ngai tika nzambe asunga ye papa na musala oyo sala papa pezika mutema pasi. Ok. Merci beaucoup tous ici ma sona biso vous s'abonner massivement na Aïcha Okoko Network. Vous aimez puis vous partagez l'émission na biso. Bye bye. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Abonnez-vous massivement à AON Network Aïcha Okoko. Canada pour réel la code mondiale Willy Mouché mais pas s'abonner à kaka. Ouais, moi code je suis déjà abonné. Ah, il y a s'abonner déjà dans AON Aïcha Okoko Network. Yango tu ya Willy Mouché. Kodamboka Willy Mouché 00243 Okoko Network. Ouais, Aïcha Okoko Network et le roi Mikolo. Nous sommes à AON. Nous sommes au Japon. Okay, merci beaucoup. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. AON Aïcha Okoko. Abonnez-vous massivement. Boko Sepela. Site Yangonde Aïcha Okoko. Abonnez-vous massivement. AON Aïcha Okoko. Très bien.